Mais Chimène a continué l'activité lokola batu ya FCC. Na lobby, hein? Chimène a continué ma benne à lokola batu ya FCC. Rando est aussi la terre entre Chantal et Manuela. Pour la nini, parce que Chimène a na katikati. Batu baroloba me papa yozo ozo telemela ka Chimène nazo telemela Chimène pour Chimène ayebi ba secret ya Chantal, Chimène ayebi pe sikoyo ba secret nyonso ya Manuela. Alors muto azana katikati ya batu mibale ye wana ndapelisaka moto. Na landi ba video nyonso ndenge bo sali bien que nazalaki na ba dossier mususu. Mais na s'occupaki quand même na bino. Bien que nazalaki na ba dossier mususu, mais na kotaki quand même makambu na bino pona yeba. Na yeko découvrir que Chimène azwaka makambo yo ba solola na Chantal, ayaka koyebisa yango Manuela. Donc ozo jouer rôle oyo ya grand rôle, il y a ministère public. N'habite pas mon bal, nous sommes na mairie, nous sommes là. Il y a un jouer grand rôle. Il y a ministère public. Il y a un moment dans lobby que Chimène osa mabé na kati ya batoyo. Chantal a combattu une activité. Manola pas comme un koluka a ça l'activité. Mais yo ozo zongi sa mabé. Kasi Manuela sikoyo yo. Pona nini ozala na likamu mususu na vie ya kosala te. Kaka misu na ye baluka epa ya Chantal. Nalobi Pona nini ozala na likamu mususu ya kosala te. Oyo koye kotalisa valeur na yo. Mais misu na ye baluka kaka na Chantal. Biso tolingi bola kisa biso ndeo ya kofinga. Capacité à mutu na mutu. Nalobi en dehors ya kofinga bola kisabiso capacité ya mwasi na mwasi. Oya za makasi na boye asali. Alobi à part kofinga nazaka pe makasi ya kosala eloko boye. Oyo pa za makasi na domaine alobi à part kofinga nazala pe makasi ya kosala eloko boye. Pour nini na epingle bongo na kobanda bino nanu na analyse tosali tokolobela nanu ba point misatu oyo e déranger batu na diaspora entre Manuela Kitoko na Chantal Bola. Manuela Kitoko babengi ye mami, babengi ye ya edi, babengi ye China Rambo. Chantal Bola babengi ye Mama Paradis, babengi ye Ekeko ya Congo, babengi ye Diable Rouge, Diable Vert, babengi ye Sapin de Noël. Nalobi babengi bino na bakombo wana. Sikoyo na ndenge babenga bino bongo, mutu na mutu il faut avec sa valeur na ye. Mais Chimène yoti sikoyo valeur na yo na no lakisi te na domaine na yo. Mais na ba point tokolobela liboso point nini? Tokolobela point liboso ezali pona nini na barando na bino bana il faut ba fingama. Nalobi pona nini na barando na bino il faut ka bana na bino ba fingamaka. Manuela ofingi Ornella mwana ya Chantal. Ofingi Ornella mwana ya Chantal. Chantal pa fingi bana na bino. Mais nyonso wana euti wapi? Nani abandaki muninga? Yo fingi mwana ya Chantal. Olobi ke azana taille ya ba mama ya kala shabi mana mibali ebele.
Chantal peut aller à répondre bana na yo. À répondre bana ya Chimène. Mais na nyonso wana nazotuna, boza bino nyonso ba mama. Pona nini bozo koka kofinga na bino moko te, botika bana, bango pe bakozala na barando na bango na vie. Soki bino isi bofingi bango, bango bato bakozala bango barando bakosala nini? Nalobi soki bino ba mama bozo finga bana, siko ba ennemi na bango plus tard bakofinga bango nini? Bino il faut bofinga na bino parce que boyebi makambo bozo sala. Mais si on a kati ko finga bana nani abandaki muta liboso. Et loko wana il faut communauté eyeba nani azo banda mabe muta liboso. Ah biso to pakola mutu mafuta te. Mutu abandi mabe muta liboso ndeye to ko condamner. Na deuxième point to kolobela. Mwana mobali o batangi balobi aza na groupe ya Chantal Bola ya dada ngwabana balobi oza mobali ya songi balobi oza lokola modero biliali ya partout balobi oza eloko te ya dada ngwabana lolenge kani yo koti makambo tala ndenge nini okofingisa mwasi na yo pamba. Balobi oza bilanda ya basi lokola mibali ya Bruxelles. Yo na kopesa o mwa rubrique po foza tonga olala. Troisième point tokolobela terrain ya Chantal Bola. Chantal Bola asalisi activité na ye lucratif. Asalisi terrain na ye lokola mwasi oyo azoluka activité. Sikoyo na terrain na ye abengisi batu mususu. Manuela akotisi batu ya Chantal neti baya dada ngwabana. Na yebite yo moko pe fo luko sala direct o expliquer pourquoi oza na kati ya makambo. Mais terrain ya Chantal esalaki bango nini tokolobelango. Soki mutu aboyi rando asalisi terrain na ye ya bino nini. Ndelo biso tozolinga ke communauté ebanda kosala batu oyo baza na valeur bayeba komema valeur na communauté. Batu oyo baza na valeur bayeba kotia badona bango en valeur na communauté. Kosalisa activité lokola ba terrain eze loko moko ya malamu ya ko féliciter. Oh biso ba congolais il faut to appuyer. Kosalisa terrain eza activité ya kitoko. Mais pona nini kokota makambu ya terrain ya muninga. Wana eza ba point ko soulever. Mais lokola biso toza ba flatteur te. Tozo lingane to la kisa bandeko na biso nzela. To la sabino ba point positif o Chantal asali na kosali sa terrain wana. Eloko nini ya malamu ekozala pona na batu ya esika wana. Nini oyo terrain ne ko mema ya malamu. Ole ya kokotisa bonoki zuwa polémique na babiloko ezanga tina. Tokotali sa pe na terrain na ye biloko nini oyo ko améliorer. Biloko nini ya koki ko améliorer. Tali sa pe bino bato bo soutenir Chantal. Ndenge nini bokoki ko soutenir ye bien. Oh ba bengi ba faux compte, ba faux profil. Ye moko benga bino ba sous-marin. Ndenge nini bokoki ko soutenir ye na ndenge ya bien. Ko soutenir mutu ezaka kotinda ya finga te. Mais il faut soutenir ye pe na ndenge mususu. Oye ko tombola mutu na ba sens ya bien. Ya ba valeur. Tokolobela pe ba sous-marin. Il faut soutenir mutu na bino na lolenge ya malamu.
na ngambu ya Manuela pe tomonaka mwa ba point positif oyo azalaki nango tomonaka ya bandaka ba émission ba saper soko boye kokoba na ba émission na yo ekozalelo kwa malamu ya kovalorize ba congolais oyo balataka bilamba kizobazoba libanda olia kolata ba kizobazoba alati yoji na mutu na nzoto alati Versace na ceinture alati ceinture ba jidoka na makolo alati pantalon soki ya Dolce Gabbana chaussure kuna toyebi te soki eza nini olia kolata bizobazoba olakisa ba saper ya ba congolais ke soki ozo défilé ozo bima na sap bima na collection ya sika ya couturier moko oprésente ye tango osilisi obimisi couturier mususu oprésente du début à la fin pas osombi t-shirt ya Dolce Gabbana ekoti ya Versace pantalon soki ya mama tongelanga wana eza kizobazoba. Un sapeur a présenté un couturier de marque à l'atelier a présenté une nouvelle collection. Mais il y a biso bauta kisasa zolata déjà kuire ya moi et tokisi na sama peka ale aye nango susu awa ezo changer te wana yango te. Na lobi ba sapero ya biso balata ka kuire et tokisi na sama peka wana yango te. Mais émission banayi ko sala les émissions ya bien. Oh il faut ko banango. Tokolobela ngope, tokolobela bilo nini yo faut améliorer. Na suka pe tokolobela bato ba soutenaka yo. Est-ce qu'il faut ba soutenir yo ka po singa na Chantal? To ezana bilo mususu bango ba ko soutenir yo pour la ki sa ba valeur na yo. Parce que ba rando na bino oyo bo finga na rasito yoka. Toyebi makambu bofinga ka toyoka ekoma lokola évangile ya Marie Joseph na Jésus na Nazareth si toyoka tolemba tozana beso biloko ya sika nini obozo mema ya sika kaka oyo longi lokola elefa oyo longi munoko munene wana toyoka yoka tolemba siko nini oyo ya sika bozana ngo bakoyo kokumisa bino yango ne ba point nga na ko développer lelo na zongi na point liboso rando ya Manuela na Chantal na rando ya basi o mibale mutaza la base nango eza Chimène yo Chimène soki o memaka makambu ya Chantal et pas Manuela te mbele Chantal atanga rappel kombo na yo te. Pour la vidéo, na moni ndenge Manuela zoloba ako défendre yo akomi avocate na yo. Na lobi na vidéo na moni Manuela lobi akomi Manuela yo ko za l'avocate ya mutu te. Mutu abandi mabeti kaye na mabena yake ne nango na suka. Babima ka avocat du diable te. Po ye abebi sina moninga oyo bazalaka na ye ensemble. Oyo ba partager lipa moko oyo ba vanda esika moko abeba ni na ye vers yo ndenga beba na ye ndenge pa ko beba na yo yango na sepelaka te Chimène azala na kati ya makambo yo lokolo koka kozala fidélité tikala na libala na yo na mobali na yo lokolo koka kozala fidèle na amitié te tikala na libala na yo na mobali na yo. Parce que présence na yo na kati ya makambo yo ndozo pelisa moto. Na lobi yo nde Chimène kiala loketo pete babu yo ndozo pelisa moto. Yo ndozo ko chosifier Manuela. Oza ko utiliser ye ozo distraire ye. Olie Manuela s'occuper na vie na ye mi se baluki ka e pas Chantal. Et comme elle dit Manuela distraction. Manuela na lobi et comme elle dit distraction. Ozana biloko beloko eko la ki sa batu pe batu ba apprécier yo. Tala na ba
débat na bino Chantal atanga kombo na yo te, mais yo tanga kombo ya Chantal. Yo za mutotangi ezo diminue yo. Tika papa Belasia o atanga kombo wana. Po ya zo landela mabe, mais yo ozana activité zo lingo sala, plus se concentrer na musala. Musala na yo ele kamaloba ebele. Oza mwasi oyebi kotanga. Okori kosala ba émission ya bien. Okori ko valoriser kotanga nona makamususu. Tika kokota distraction ya Chantal. Chimene azana eloko akosala te, azana eloko akopesa na batute. Yango azo memona songi po bofingaka mutu moko. Bokolobo nazo kote la Chantal. Bino bozala ka bongo. Ngala kote la mutu te na loba place bo solo ezali. Pona ko flatter mutu te. Mena o nazo mona mabena likambo rando ya Chantal na Manuela eza Chimene. Soki bolongoli mo sisali sumu oyo makambo elali. Comment yo zala moninga la kisio ayebisi yo ba vérité na ye. Yo zu ba vérité na ye, auquel kobete la ngo moninga mususu adversaire ezalaka te. Jibe na wera bazalaka na ba problème. Bazalaka na concurrence. Mano 15 jours au mona bango bazofinga na bana. Ano 15 jours oyoka bango bazofinga na ba mama. Ano 15 jours oyoka bango bazofinga na basi. Est-ce que succès na bango na succès bino bozoluka ekokani? Na bino na bango banani bazana succès. Donc bokoyi pe kozala na succès sans kofinga bana na bino. Sans kofinga mwana ya muninga. Sans kofinga mwasi to mobali ya muninga. Soki yo za na succès koleka muninga, bimisa ba valeur na yo. Bimisa oyo yo yebi. Peuple congolais akolanda yo. Mais botika ko se focaliser na eloko moko. Na tali ba video na bino. Na yo ko comprendre que bino nde buntu bozo s'occuper na Chantal. Mais Manuel ozala ba valeur kolanda Chimene te. Salela ba valeur ezakati na yo. Longwa na distraction, se concentrer, proposer biso eloko ya bien na mayele oyo zanango. Batu bakolanda na sima na yo. Batu bako apprécier yo. Mais rando na bino mibale mutu azoko fula yango eza Chimene. Parce que azana eloko ya ko proposer batu te. À part trahison. Nalobi Chimene azana eloko ya kolakisa batu te. À part trahison. Chimene tiala mobali no salaka na mairie. Na mairie kuna bazwaka ba offre belé ya makambo belé ya ba projet belé. Bato baza pembeni na fo ba peso toli wana. Parce que na makambo nyonso olobi bazotonga biso. Est-ce que yo tonga la Chantal tolo barande mabe ya Chantal? Siko Chantal akotonga yo to akolobande mabe na yo po bino na Chantal boyoka na rate. Batonga ra muto yo bayoka na kame bino mbele boyoka na rate se eza kotonga te. Eza ki adversaire. Vita akoluka aleka imana akoluka aleka Vita. Mais ba jouer ya imana bakoyi kokata entraînement te bakende kokengela ba jouer ya Vita. Bango baosala entraînement ndenge nini yo. Bango balati botina ndenge nini yo. Bongo siko lobi soki match bokobeta ndenge nini. Nalobi soki yo za équipe mususu ozo kende kokengela entraînement ya équipe mususu. Lobi tangu match koka yo kobeta ndenge nini parce que on s'entraîner te. Olekisa kitana yo okende kokengela muninga. Mais mobali no pa go sungwa peso tolio malamu na ndenga motema kokita. Pona nini yo na makambu na yo okoti sabana na kati.
Bino nyonso bokotisi bana na kati. Pourquoi kokotisa bana? Pourquoi kochaka ba photo ya bana? Pourquoi kofinga na kababana? Naza contre Chimène, naza contre Manuela, naza contre Chantal, na du fait que bobimisi bana en public. Bana bazana ba vie na bango. Bana bazana chemin na bango bakosala. Tamsou lobby bakozala ba pasteur. Tamsou lobby bakozala ba député. Tamsou lobby bakozala ba sénateur. Tamsou lobby bakozala ba ingénieur. Tamsou lobby bakozala ba médecin. Ils n'ont rien à voir na barando na bino bozo sala na époque na bino. Boti kabana ona ezaka parce que mibali na bino pe baza penza ba responsabilité. Parce que oh eza trop c'est trop. Comment je peux accepter moi si na ngai azwa koti sabana na ngala likamboyo. Les enfants sont précieux. Okoye ko finga mwana muninga te parce que oyebi lobi na ete. Yo so komi mama otikalika na ba souvenir, oza sou na avenir te. Mais moi na aza na avenir. Yo si osali vie, otikalika na ba souvenir, oza sou na avenir te. Mais moi na aza na avenir. Alors tika avenir ya muninga ekende liboso. Eza lokola yo obé judiciaire na yo. Siko ozoluka ya mwana pe ebeba. Ezalaka te. Ya yo soke ebeba ya yo. Tika ya bana ezala. Naza contre bino misatu. D'abord Chimène naza contre yo. Du fait que yondo bandaka makambu ya ba photo ya bana. Yondo yaka na ba masolo ya bana ya batu. Ke mwana boya longola 4 zemi. Mwana Manuela Saliboye. Naza contre ba parents oyo boza kolakisa irresponsabilité na sens wana. Bo finga na bino. Bo tia bana batute. Bo tika bana libanda. Jibena wera bazaki na ba problème. Mais oyo kaka témoignage. Bana bazalaki ka ba ninga. Bana batikala koza ba ami. E bongo mukolo bokoyo kana. Est-ce que vous avez makambo nyonso na ba vidéo? Mukolo o bokoyo kana parce que mutayebi lobby na bino nyonso azate. Kaka nzambe. Mais mukolo bokoyo kana. Na lobby Mukolo bokoyo kana. Bokolo la histoire ya bana na ba vidéo. Bokolo la histoire ya bana na ba vidéo. Tonde bokomona siko bana na bino tangu bino bana siko bakoli bakute na ba vidéo yo bakomi ko porter bino ba parent plainte. Attention, bino bouti ba Congo mais bango baza batu mwindu na mentalité ya mindele parce que bazo tanga na mindele bazo lia na mindele. Demain ou après demain bokozala na problème okomi na 70 ans. Moi, je suis à 19 ans à porter aux plaintes. Ok, vous kouffa na makala lokola Jamal. Ngai naza contre ideo ya kokoti sabana na kati ya ba discussion ya ba parents. Parce que ngai nazwi ba photo ya bana na bino nyonso. Mais bokotala na kati ya ba video na tikali kocha photo ya mwana ya mutu moko te. Parce que nayebi que moi naza précieux. Moi na basakanaka na ye te. Moi naza lobby na yo, nzete na yo. Ya lobby, tango okoma mukolo, okoma koko. Moi na wana nde nzete na yo. Moi na wana nde kiti na yo. Moi na wana nde mutuka na yo eko banda komema yo. Moi na wana nde kozala défenseur na yo. Yango moni ngai na tia ba photo ya bana na bino te. Parce que ba leki bino nyonso na valeur. Na lobi bana na bino ba leki bino ba mama na valeur. Parce que bango nzamba ko sunga bango ba kozala lokola bino te. Manuela tika ko finga mwana ya Chantal. Chantal tika pe ko répondre bana ya Manuela.
Chimène tika kozwa ba photo ya bana batu otiaka yango na banini na ba réseaux sociaux. Soko ningo sambwisa bana na yo moko oyo bota. Ozaka pe na dossier tata moko boye. Rasta Congo asengaka yo Aden. Ti lelo nano opesi biso résultat ya Aden te okanisaki na bosani. Okanga yi goutte ya. Okanisi na bosani. Yondo zo mema mabe. Rando oyo ekomaki concurrence loyale mutu na mutu ala kisawa azana ngo ya valeur. Na yo oye pembeni ya Manuela. Pobo banda kofinga mwana ya Chantal. Yango pe Chantal a komo finga bana na bino. Ça a commencé comme ça. Ngai siko naza contre lo lenge wana ya kofinga bana. Yoka. Omoninga ngana mama bana 5. Ata na sumbi bana malbele na nga ekosa le kwe problème ya te mais mwana Ornella soit disant mwana mukie po Chantal oyana poto na zemi ya Ornella soit disant mwana muke ndenge yozo benge mwana mukie mwana mukie yozo benga Ornella omoni mabele ya mwana mukie ezalaka mabele telema bambuma omoni mwana mukie azalaka mabele telema ka lokola orgasme ndele mabele telema mabele ko finana te mais orgasme siko na bate mabele telema lokola orgasme ndele o senti que moi si mabele siko orgasme là oyo zo benga mwana mukie ozo comparer Ornella ko zala mama ya mwana nanga Manuela tala mabele ya Ornella mabele kweya Ornella tamba lobaka ke moni mwana basangisa mibali moko na Chantal basangisa mibali ndenge moko na mama ndenge ni mama vanda koto mususu mwana vanda koto mususu mwana na avanda ye moko na ndaku ya mama ne na Saint-Ouen siko na bisuna na Saint-Ouen na place bavanda ka show Ornella basiba keka na mibalo basiba Chantal mama na mwana bakabola makata moko Ornella asali kindumba trop elobi na ngo Chimène kela mwana alongola ata 4e Ornella alongola ata 4e mitala mabele ndenge kuya mwana abota ta koza jamais mabele boye mwana mukie soit disant mwana mukie omoni bana fo bazala bana mwana mukie azana ba stale bela basili kwa bimisa taka bote lokwa nga mama ba ujana mama ya bana 5 Ornella bela basili ebe tona posa to mone longa Ornella sa maquillage atie snap bele Ornella na 28 ans camarade ami José la reine Chantal yo wela osaki camarade na mi José la reine mais mi José za mwana na yo Ornella za camarade ba génération ba mi José la reine omoni Ornella camarade ba orgasme ndele Chantal yo ko bota orgasme ndele tala mabela Ornella ndenge finana mwana muke mabele finana ba akwa ba tatana mikolo ba mama ne ba ofino mabele ba tatana za so ba so fina mabele donc obimisana mai nyonso mwana bota te ba longola ba zeme bele mabele kuya mabele lengite Chantal yo comparer na Manuela nanga mwana nga za na 13 ans mambuma mabele telema ka boy mabele telema poise elakisa kibolenge na ye etelema ka lokwa manga mobesu manga vert po mwana yango ne la ba sija Chimène Chantal boyebi ke na rando oyo na benga ka Chimène Jonker nanga rando o Chimène aza Jonker tamba ba ke Jonker nanga donc na longoli no komba Jonker nga na zalaka avocat ya Chimène na rando to salaka na za avocat Chimène Chantal na yoka ke ngo lobela client nanga donc on défend no Chimène tant que client nanga na avocat na Jonker nanga na yoka ki bato Nantes o Manuela kitoko fio abanga ke lokote ba fia Nantes batata ya Nantes na ba fia Nantes na oye bisabino moni Chimène kela bakelo 100 000 fois star motema ya papa urbain mobala mulai couleur à bois noir papa na biso urbain ba mbote place ozali na yo ko défendre non client nanga na oye bisayo na Nantes wana Chantal na vanda no kimia pona na luka na traiter no dossier ya client nanga Jonker pona benga ka Chimène Jonker ezaka injure te Jonker inko bakena carte ya ba carte nyonso to beta carte ya makasi ezaka Jonker carte ya suka numéro ya suka ezaka Jonker siko Jonker nanga yo Chantal illettré olingo ya na ba intimidation ya Chimène na lobi moni Chimène nga za client nanga oye rando na Chimène na koyelo ponga ozoyela ngate siko na ibisa bato Nantes ba mama Nantes oyoki
tala ndenge nini ofingi mwana ya moninga me na kati na yango loko ngai nakangi nayebi te so mpe balandi bakangi yango olobi ndenge alongola bazemi 4 ozomona teke Chimene nde azojoue role wana ya mabe. Ronaldinho aza na mokila ya bandoki azobaluka na lolenge ya kindoki lolenge boni yo mama Chimene mwana wana bozofinga onela soki amoni yo lobi na nzela amona yo lokola muninga na ye adversaire afinga yo to beto mbata to il faut respecter yo poza na bana ya âge na ye. Comment yo maman okoki se rabaisser jusqu'à ce niveau là? Otiki kotonga batu ya âge na yo zwana nu âge na yo Chimene na mwana wana zo âge no mwa âge ya onela tala oyo kotikala eza mutu mobimba alaki pe pantalon enfilé akepe feti nalobi âge na yo Chimene soko sala yango mwa âge ya ornela mutu ya mobimba akobima na kati alaki pe pantalon na veste enfilé akepe feti akoyi mpe kokende kisasa ye moko mutu wana soki balongoli âge na yo mwa âge ya onela oyo ekotikala wana mutu mobimba koyi kokende mpe kisasa ye moko azongi mais ozokomikitisa jusqu'à ce niveau ofinga mwana ya mukie oyo ekindoki te e yo Manuela olobi oza mwasi otanga mwasi atanga analizaka makambu okolobake mutu oyo ndenge azosala mwana ya moninga un jour ngai na ye mpe tokoki kobebana parce que mutu azalaka fidèle ezaka Yesu na tata na ye même Nzambe na Satan un jour bakabwanaka yo mpe na ye un jour bokokabwana kanga lisese oyo nazoloba un jour bokokabwana lolenge asali mwana moninga ndenge mpa koloba na bana na yo sikoyo tala nanu ndenge azosala yo lobi otanga ozobenga ye jonker ezalaka te nalobi mobali no avandaka na France place français lobamaka olia sokipe mingi na sable kosombela mbala kiso mpe français po soki yo bengi moninga illettré me yo moko ozobenga jonker ezalaka te balobaka joker tala biso bato totanga ya solo botyelanga bakere soki bosepeli tala biso bato totanga ya solo toyebi ke balobaka joker mais sikoyo soki yo komi lokola avokati ya mutu ya mabe c'est que oza avokati du diable lelo yo zokomi benga avokati ya mutu azotrahir moninga yo mutu otanga okoki kokota na baje wana na piège ya salite wana te il faut zala mayele il faut zala mayele kofinga bofingi mwana ya moninga etindi mpe moninga afinga bana na bino yango botika kofinga na bana mingi bofinga na bana ngai esalaka nga pasi na mimona ya lokola ngai nde tata na bango na biloba nazalaki na place ya bamibali na bino mbele bosalaka badirect wana na basinga na maboko na makolo nalobi ozosala direct na basinga na maboko na makolo parce que mwana ya moninga aza lokola mwana na ngai Chimene azali joker ya mabe joker oyo ezomema yo na lisumu joker oyo ezokitisa valeur na yo Chimene bima na kati ya basi oyo mibale au nom de Jésus
yango atindi Chantal epe a répondre yo mais yo kasi ko muninga azoloba na yo ke mutu azotinda yo komi lokola moi placebo moko boye pantin marionnette chimène azoko utiliser yo po azala mungongo ekendaka musika te. Ce n'est pas bien dans la vie kozalaka suiveur te zala meneur. Ba suiveur yango babengaka bango na lingala malanda ngulu. So ozolanda ngulu akomemo na potopoto. Yoza mwasi ya mayele sosola. Naza contre yo te. Mais na lingika ande osela ba valeur na yo obima na distraction ya kolanda vie ya Chantal parce que ozana biloko ebeloko eko proposer na biso batu tokolanda okosela ngo succès ya makasi parce que otangi oyebi makambo ebele donc tu peux te mettre en valeur. Zela tangu na kotangelo ba valeur ya biloko osala yo moko ko regretter pona nino lexarata na yo na rando parce que nga na bongiseli yo biloko ya bio yo ko sala et puis ça a succès lokola Shakira. Na lobby hein. Et ko pe ça a succès lokola Beyoncé. Bino ba mutu rouge nga na yo kumisa Manuela te yenda sali mabe. Yelo bakatanga mutu atanga a répondre imbécile par le silence. Na lobby hein. Mutu atanga à répondre à l'imbécile par le silence. Mais ceux qui moutalobie katanga, azo répondre l'imbécile, na o eza silence te, c'est katanga te. Yoka. Yo bondo sola masola bana ti. Bo sola masola bana to bimisa bana. No bo sola masola bana. Na vanda ki na okipe bino te bo sola nga bana si ko yo babu loketo pete pete. Babu loketo pete pete. Babu loketo pete. Babu tela nga bana no wana sans snap nga bana tanda oya nga. Totala na za world. Tela nga bango wana ti. Oza ki message pona moni babu loketo pete zongo si snap mona ya kaya. Tela nga oza lokola mbinzo wana ya suka wana lokola mbinzo. Tela nga e. Tela nga e. Ka kufinga bana batu na soni ko finga bana batu na soni aka finga yanga mwana ndumba o yanga kutu mwana ebe ata mibali te o ye mwana bapanza ye bamanda ko diverger banda na zolo ba na matoi pona ozoka photo moya kala o tela ka mwana bela snap na nzoto rezo ngopwani bino boza bata tembete bino boza bata liboso consulter bana batu c'est vous êtes les enfants des autres hein. Chabana na ototala yewana chalanga bana na yototala surtout kwa mukio wana nazo répéter zo kola mbinzo wana cha. Voilà. Oki muninga ndenga lobby, vous êtes là pour insulter les enfants des autres. Pona nini kokotsa bana yango déplace nga na telemaki yango wana. To luki to yeba ki a commencé qui na makambo ya bana. To yeba découvrir que ezali biloko il faut to condamner yango. Chimani yozo bamba bana na yo sikoyo awa. Ozoli na mwana muninga afingama. Manuela za Jésus na yo te. Agokufa ne kulusu po na yo te. Soki ozana molimo ya kobekisa batu mutu, il faut tika molimo wana. Suka ya kamere kokendawa kamera suki na boloko 20 ans. Yope kokendawa okosuka na boloko parce que ko trahir ezalaka bien te. Kamera trahir Kabila. Aye na opposition. Kokoma komi na opposition a trahir lisusu. Akei na cash. Akomi na cash asali nini? A trahir lisusu. Qui trahit, trahira. Yobezo me mama beshime. Yango oyo batu bakoyebisa yo te Belasia akoyebisa yo. Tika Manuela a se concentrer na vie na ye na mobali na ye. Tika Chantal a progressé na makambu na ye. Yo luka vie na yo na mobali na yo. Yo ndozo pelisa moto ebimi na munoko ya Manuela, ebimi na munoko ya Chantal.
Manuela lobi nazo loba ndenge chimene alobaka mwana wana alongola bazemi 4 donc yondo lobaka siko maloba nyonso wana olambela mobali no erni Manuela yo mpe ozali mwasi olobi otangi bimana makambo oyo cherche des activités de valeur ngai nakopesa ba idée yaona lobaka bino mpe ba faux compte bosungaka mpe bato na bino yango mwa ntina nini na comprendre ke rando nyonso esala ya kofingana oyo ezali jalousie ya yo chimene po Chantal asalisi terrain vérité bimaka te ebimi yango wana olalaki te motema ekese motema ekenze motema likundu otelemi olamusa Manuela po Manuela abanda kokritike Chantal yango wana nde problème oyo chimene ozalaki nango eza nango kaka problème ya terrain lokola moninga asalisaki terrain ntango bozalaka ensemble ezalaka rêve na yo osalisa terrain otikala kosalisa te yango ke kolamusa Manuela me makambo ya terrain eza rêve ya Manuela te Manuela rêvaka na ye makambo ya terrain te akozala na zuwa ya Chantal mpo na nini yo ndo rêvaka makambo ya terrain yango ozokende kolamusa Manuela tamso olobake papa aye kaka contre ngai na ye contre yo parce que Manuela lobi ona munoko na ye nazo défendre client na ngai donc c'est que makambu oyo Manuela azoloba client na ye nde ayebisi ye me balobaka mpe client te balobaka cliente po aza mwasi te tamso mpo akomande mobali tokoma koyoka bosala ekiri ya balesbienne botyela ngai baker parce que namoni bato oyo bato ya jalelo bakanisi ngai na koya na jalelo toyembela Mobutu jalelo atika biso akenda Maroc moto akoyembela lisusu aza te Manuela alobi ye asalaka rando mpo na bavie alobi asalaka rando mpo azwa bavie donc soki Manuela asalaka rando na yo Chantal eza mpo alukaka succès mais Manuela okoki kozwa bavie mpe na ndenge mosusu yo wana oyebi yango te nalobi okoki mpe kozwa bavie na kati paka kokola oboyi na okoki mpe moto ozosala makambo na yo me bato bazolanda yo kaka okozwa na yo bavie tika na yo Chantal à côté sala makambo na yo oza na mayele ke musika sundola bashimene wana ce sont des distractions balobi soko moni na lisango ozokoka te sala makambo na ndenge na yo olobi na video na yo ke na ya pembeni ya Chantal mpo nazwa ye kaka makambo ngai nalandi video wana nde yango na comprendre ke oyaki pembeni ya Chantal mpo zwa makambo sikoyo makambo yango wana oyebani oyo yoza nango emema yo liboso sundola chimene na kwe na ye aza na eloko ya kopesa biso te soko moni mwasi aza kokultive songi c'est que aza na eloko mosusu akopropose te na groupe yango azoyaka na songi me yo kokota na je wana te oza na biloko ebele okoki kopesa bato oza na makambo ebele okoki kolakisa mpe bato olobi ke yo tanga c'est que tu as des valeurs oyo okoki kolakisa bato longwa na distraction kosokipe na vie ya Chantal bolobi atanga te mais apparemment moto atanga te azosala baaktivité koleka bino bato bolobi botanga eza malédiction ya Congo bato batanga te nde bazokoma bakonzi baprofesseur de l'université nde bato ya jalelo oyo baitilizaka nalobi
eza malade ya Congo. Yoka. Bali mikolo to olobela ka wa système ba vie to olobela ba vie fiko fiona na otala mabalobi José na mondele. En la kisi que oni Britannique ne tombera jamais, ma tête ne tombera jamais, donc José no beti ba vimo laisse tomber bo beti zénith. Yo kuna José na mondele kuna zo beta ya ye kuna na boulot. Il est très peu kuna na bato basanga mabota ba obeta direct. Mais moi na ma tête alongi ka na ba vie pour danger, donc José na beti. José na habite so sola na ye dia tindela ko ba kiswana na poste bon, donc niveau beti na ba vie moi na si tu as ça la partage maintenant va commis à la vie au petit donc même si on pas la matete donc teti à libéla on te les gâter babira médaille à ma vie et vendira la matete yozo lukande médaille à ma vie si ko batuna yo il faut pas comprendre makambo belasia à l'équipe batu bele na analyse yango na comprendre yango moni na meni yango na sanso yo. Parce que Nathalie, quelle est la motivation de tout un chacun? Namoni que motivation na yeza ozo luka ba vie. Yango moni na lobeni yo, tika siko ko luka ba vie na distraction na kati ya vie ya Chantal. Luka ba vie na ba valeur oyo za nango, ngai na ko peso idée. Soki bato nyonso bazali, ba faux compte na yo na ba faux profil. Y compris la chimène. Pour y aller à Mobomi. Ailleurs, dit qu'on propose l'autre côté. Naï n'a qu'on propose pour on nous kata chemin. Oh, qu'on soit la vie à bien. Oh, batu baba no monde ayo star. Nengo ninyo comme star. Koyeba nezangambu. Na lobi koyeba na ezangambu. Okoti koyeba na libanda ya Chantal. Na musika ya Chantal. Okoyi koyeba na sanke on s'occuper na vie ya Chantal. Okoyeba na. Parce que bato nyonso bayeba na Congo. Bayeba na tepo. Babande ko finga Chantal. Yo po okoyeba na ndenge bango bayeba na. Parce que yo moko lobi ezade likambu ya ba vie. Si ko soki yo pose ma vie, il faut que finga moi na muninga. C'est que ma vie on est comme ma vie à salité. Et comme il en a voui. Na lobi et comme il en a voui. Soko ninjo sala oko master, lukanzela mususu. Yango moni na moni pona nini makambo ya terrain ya muninga et créer problème. Mais la nasi ko la ngana ko ekoloba. Tolandi nani? Kista ko ngana na place bosangisi na mère wana na mère mo bazana bino bo tumba da bosasuri bo tiembo na ba tebele na terrain ngona no bo gani mbongo ti bosala iso ilobi mais lelo bo sala frida o sala direct asolo bake to kungisi mbongo to kungisi biloko escroquerie déjà bandine bande bo gani combien ba iba bino mbongo frida bo gani ki combien bo ko isi mbongo bo kungisi mbongo terrain wana bo so combien bo gani combien e bela mili ngo eso pela na kati ya terrain wana mili nga makrasio eso pela na kati ya terrain na bino mili ngoyo bo gani combien mo mbongo wana bo so la masanga ba 2 € na ba kamunde lwana 5 € yango bo kabola bino nyonso terrain tondite ngani ba no kanisa na mandeko kuke na loko na wana imaginer que terrain plein konye zo pela makasi mili nga bozo nyoko na mbongo wana ebungi frida ebungi te bo beti mpiaka ba faux compte ya Chantal ba connaissance ya kingali ba connaissance ya kingali boye bo sangani ba omela na compte kake je emona ke batu baza siko bo sala terrain na mutu musu baza na bino moka batu wana kande to mona batu wana Chantal il est très les selon yo ndengo za la star c'est moi qui commence, c'est moi qui dirige terrain wana etondite terrain na bozala beza ba invité pe ya mutu musu baza organiser terrain na bino etondite terrain etondite bo gagner combien sikoyo na terrain ngo na tali no ba bilongi na terrain
Chantal. Oyoki? T'as la place jalousie et bandit. Yango moningai nazo sungayo. Manuela Bimana bakati ya ba complicité ya Chimène. Ezo baby sa vie na yo. Tika pe kolande la Chantal. Et qu'on retardait vie na yo. Chantal a sali terrain, c'est une très bonne chose. Qu'on sale le terrain, et zèle qu'on y a bien. Yo pe okoyi ko organiser biloko ya bien zela la laksa yo. Na sala. Yo na mobali no bokoyi ko louer salle. Bobengi si ba sapeur congolais oyo bazala ba nouvelle collection. Et puis boche pe droit d'entrée. Batu ba futi ba mbongo ba yo kotala ba collection ya sika. Bayo kotala ndenge balataka ba collection ngo ya sika ndenge ba mariaka yango. Et quand il s'est libéré de mbongo, c'est ça ce que nous voulons. Au lieu de vous distraire, yo fika à Chantal, voilà ce que tu peux faire. Voilà les choses que tu peux faire. Olongola mobali no na sapi ya ghetto, akoma pe ko défiler ndenge ba saper mususu to mona. Ba Jamuzenga. Oyebi Jamuzenga ti Manuela. Oyebi Jamuzenga bien. Ba Norba de Paris. Alekati na émission ya le roi de shopping. Ba fils Edungu. Ba wana ba saper oyo tomona kame bazo défiler. Bokoy ko sa salle moko boye bo invité ba saper ya nouvelle collection yo ozo sala bango interview et puis batu bache droit d'entrée ba ya kotala ba collection ya sika et batu ba futi ozu na yo mbongo et puis okoyebana okoza ba vie ebele parce que batu ba olinga ba mona ba collection ya sika mais ba faux profil na yo olie ba peso ba idée ya ndengona bazo bisoka yena Chimène finga Chantal. Finga bana Chantal, finga mobile Chantal. Avec ça, tu ne vas jamais progresser, ma soeur. Et là, on dit Yassika, oh yo, finga Chantal, nano finga ete. Et là, on dit sou Yassika, oh finga, oh nano biso toyo kate. Bako finga na bino, et comment le gola? Matthieu 7:7. Batu bayoka ata mutazana koma batu ni oyebi Matthieu 7:7 ata zoko koloba te na basina kosala o comprendre ka yebi ba ofinga na bino komi ya kala to lembi yango boye na makambu ya sika nde yango mobali no asala ka video na landaki ye na vandaki na landi ye no pesa valeur na sap na bandika na moko alembi akati atiki. Na comprenez que ça n'a pas kamuna été. Mais yo ko récupérer yango, o valoriser yango, lokola yo tangi koleka mobali na yo. O pesi yango sens, o pesi yango impact, lokola lobe ozana succès, ozana na ba vie ebele, batu bako s'intéresser nango, batu bako ya ko futa mbongo et voilà on ko mbongo ebele. En même temps, presse étrangère et kolinga ya koyeba, nini yo ba congolais bazo sala. Tant bakoya koyeba bakodiffuser yango valeur ya mboka ekei liboso valeur ya ba congolais ekei liboso yo moko pe mutozo luka ba vie okoyebana. Est-ce que idée boye ba faux profil no bazalaki nango yango ozana tina na bango te parce que bazo aider yo kende liboso te mais tant muninga salisi terrain na ye terrain les activités à kitoko. Na moment batu balongwe na confinement baké na déconfinement, yé a proposé que à ça la terrain à la babiloko a réceptionné batu. C'est une très bonne chose. Okoyi ko critiquer yango te, batu baye ebele te.
eza likambo na ye, au moins ye ameki, au moins ye a osé. Pona nini okota na ba Jacques Ndoki boye. Oyo eza Kindoki. Nalobi eza Kindoki. Ye asali terrain a réussi na ndenge ye falaka réussi. Yo pe sala activité moko boye. Ndenge on a proposé yo. Okoki ko réussir nango. Initiative terrain eza eloko ya bien. Na mona ka sala ki ba vente ya ba t-shirt. Oh ba komi Mama Paradis. Ya bien. Oh ekoki ko kotsela ye mbongo. Oh ekoki ko sala ka kende liboso. Olia banda ko s'occuper na ko finga asali mo activité na ye, c'est une très bonne chose. Siko na kolinga ke Chantal okende nango musika. Kosuka na ba t-shirt te luka pe ba casquette. Kosuka te na terrain zo ya bababoti. Créer pe activité moko pembeni pona baboti o bazo ya na bana na bango. Baye ba pe ko tchabana na bango na mo activité mususu pembeni. Comme ça baza pe à l'aise pendant l'été. Au sali terrain pona mikolo. Au lambi biloko ndenge zo lamba. Au créer pe loko moko ya mukie ya bana. Po soki wa ye na mwana na ye. Atiki mwana na ye kuna. Ye akei pe s'amuser. Tango asilisi azui mwana na ye. Oche pona bana oche pe pri. Pona mikolo oche pe pri kote na bango. Voilà les choses que nous voulons. Comme ça, Tomotala, Chantal a salaki autant, azui 1000 personnes bakoti, Manuela sali aye, soit 1000 bakoti, soit 500 bakoti. Ne concurrence gozala wana. Mais oh, ya kofinga na rabana, c'est démodé ça. Ça n'a pas d'impact. Yango nazo pe sa idée. Que Chantal a connu sous pour améliorer le terrain d'ailleurs. Il y a comme ça d'activité en Nengoana. Et on s'en bien. Nous devons avoir des activités. Mais mon thème, il y a ma bé bolongola, jalousie bolongola. Kofinga terrain muninga milinga. Ma place bazo tumba eloko. Yo lingi nini bima, maye bima tombule beta. Milinga so bima po bazo tumba eloko. Yo korinda ko encourager lobby, c'est une bonne chose. Et lobby teke soko bozana ennemi na muninga, même asale loko ya bien yo mona ngoma be wana komi keto. Muninga sale loko malamu, il faut ko encourager. Même nzamba za d'accord na ngai na makamna zolo. Na lobby soki muninga adversaire asale loko ya bien, il faut lo ba bravo. Yo pe na kwena yo luka o sale loko mususu ya bien. Oyo ekoleka ya ye, c'est comme ça. Tala ye alata ki Adidas na ye, ya été, yo po kende ki olata Adidas na yo ya hiver. Bon, bien que toza na été, si konde na comprena ki te. Mais le kolo za mwasi ya saper, na kanisa kondire, ba saper ba chanja ki e komi na ngobongo bon. Wana nga na yebite. Mais si comme muninga sali activité na ye, yo pe luka sali activité. Nga la lingi totala bino na ba activité. Chantal avec sa activité ya ba sportif pe na kati. Ba sportif na biso, il faut baza na ba activité ya kosala na ndengo sala ki terrain, okoyi pe kozwa sous initiative plus ya ko bagisa activité ya ba sportif. O tchepe ba droit d'entrée. Ba activité neti ya bale. Pona mibali oyo baza na besoin kotoka, o tche mo terrain mo football, ba beti na suka wana e ko sala batu bien, c'est ça les choses que nous voulons voir. Lokola oza star oyebani, il y aura beaucoup de gens. Si ko pona ba faux compte ya Chantal. Bino ba oyo Chantal abenga ba sous-marin. Nini o bino ba ko sala pona Chantal. Eza ko soutenir Chantal financièrement. Botia la yembango soki bolingaka ye.
que terrain na ye ekola, que l'activité na ye efungwama, que a organisé peu quoi moko ya activité pour la bana, pour les parents bazana bana bakoki kotika bana bango moko te, bo tchembongo cotisation, bo soutenir ye. Bo soutenir ye asoba ba casquette Mama Paradis, ba t-shirt Mama Paradis ndenge bolingi. Bo sali ba activité bo sungi ye financièrement. Au lieu ka bo apuyaka ye soka bandi ko finga Manuela to bandi ko finga Chimène bino wana bozo tia ba commentaire. Wana eza ko sunga mutu te. Wana eza ko appuyer mutu te. Mais il faut bo appuyer bo la kisa bolingo bo zaka nango na ye. Bo somba ba t-shirt o ye ko salisa bo commande yango ebele bolobaka boza ebele. Soki boza 3000 et que y a un t-shirt moko 10 euros. Vous voyez bien boza combien? 30 000. Na 30 000 wana terrain na ye ko ya mulai no. Ako créer ba activité mususu. Tamsa ko ko lo babelasia ozana idea bien mena ozambongo wapi. Mbongo epa bato bakosa kabino ke toza biso bana Mama Paradis. Bino nde bongo ko tshela ye soutien wana. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bon, belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Maman la zana, chaîne de kitoko, ya boss na JP Kiama, ta ay boss des boss ya ni ya danger. Donc ba samta longola zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali Ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu peux mbote belé na mon boss JP Kiama, wana na kozangisa ote. Donc na ko lekate sana, napesa mon boss JP Kiama, boss des boss. Bon, belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Maman la zana, chaîne de kitoko, ya boss na JP Kiama, ta ay boss des boss ya ni ya danger. Donc ba samta longola zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali Ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu peux mbote belé na mon boss JP Kiama, wana na kozangisa ote. Donc na ko lekate sana, napesa mon boss JP Kiama, boss des boss.